Mama, moi c'est quand l'amba mon balé godia, l'ambe la tata la banana yo. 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 Mama, moi c'est quand l'amba mon balé godia, l'ambe la tata la banana yo. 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 Alpha Kitchen, il y a un makambo. Il y a un makambo. Welcome na chaîne Nangai na pesi mbote na abonné nyoso ya Alpha Kitchen tikete kimya nkolo ekuta na mabota na bino soki eza mkwali boso ozolanda ngai zo mwa 1 minute osabonné nzambe apambola yo na yango na mkona lelo na soki nikosala oyesali mabundu mama tulamba ka ya supu tulamba ya kutumba tulamba ya kokalinga tulamba ka tosala ndenge bele otukosala ne lelo oyo nga pena sana modern nga ona nina sala mabunda mwa vite fait de yamba mba onkaka yam tamuko ya mulaite le to soko ngola ksa bengrede ona osala mabunda nga mukola lelo tolanda oye zambisi nanga na soko esala mukola lelo ona zolamba na sina sukoli mbisi nanga bien nde na lobaka tango nyonso mama mbisi na yo osukola ngona citron po na zeyi après otiango nelo komoko etangisa mai tango etangisi mai tango otia season mai kokota mbala moko na mbisi na yembe soke za mai mwa season mai kota izate toza na ndembi 3 couleur ya ba poivron chili pepper lemon tomate parsley bitungulu ginger chili lemon chili powder jimbo ya fish garlic powder na ui na biso ya sunflower to kalingela siko to soke ne ko saisonner o ezali mbisi na biso to soke saisonner mbisi na biso to soke cha lutu moko ya njinja chili lemon to soke cha lutu moko ya garlic powder to cha lutu moko ya chili powder tozo ke no balo la sikoyo mbisi na biso po biloko mungu atotie biloko nyonso eza na mungu na kati esanga pona fish jimbo tokotsa susu luta mobimba te totie ndambu nango ya mukie po biloko to tsaki deja eza na mungwa po epesa kaka gu mbisi na biso esili kosaisonne tokotika ngo 30 minutes après wana siko tozoki nobongisa biloko na biso tokosalela sauce ya mbisi toketya mafuta siko ya kokaningela mbisi eza mingi te tokotya mafuta ebele te mafuta na biso ezwi moto nazoki nakotya mbisi
nazolo ngola mbisi na ngai mbisi ebe nazolo ngola sikoyo na moto nazo sala le même mafuta donc nazo pasango ko longola bloko mbisi na se et puis na sali sauce kana mafuta oyo nazo ke tsa mafuta na na sukoli kalungu bien bien nazo misika le même mafuta ndambu nike oyo za matungu na na niki na sali melange na poireau Kiko cha tomate na niki na ba green pepper ba mix nyoso. Ai Ti ja ona vento kamanda Je vais porter pilipili. Na kati ya sauce na biso, tozo tsa mwanda ba jimbo ko eta gu. Moi citron moutien sauce n'a plus fait belly sauce en sauce roulée la mise en moyo au collier mon amakemba on l'a fait la semoule au collier à l'osso manioco et l'eau remise sur ses pelles pour l'air en amour Sosi angoyo, ibeli Utope ni upanga moto, kutuzocha Kuwaro na biso Ilo kwa suka Sosi na biso Tulambi mkola lielo, mama yaya Kubosa na te, kusabone, kushare Kulak Luba mwa luba moko Yesale sen ndenga uzomona na sauce oil na misu ndenga uzomona na ndenga peze ni mina kulia tozoke presente biloko na biso mungu na biso ekoki bien biloko nyoso ekoki bien yaya meka surtout na makemba elengi na mbala elengi biso na suka na recette na biso mko alelo o izaki mabundu ya kokalinga mama omonde na sali mabundu nena lubi ezai loko moya vite fait po ezai loko moko koko ya mbapaya donc mwa osala ke olamba pondu olamba bwe ko sota mu mulai tamo za mwa mabundu na nda kokalinga ko sali mwa sauce moya mke mupaya pe alie
En tout cas, tout ça, ça peut s'abonner, te ko like, pe ko share. Ma kamala me vous me la raté. Tant que nous sommes tous les gens qui continuent toujours, qui continuent à faire Alpha Kitchen, qui continuent tant que nous sommes tous les gens qui ont été en train de se faire, qui ont été en train de se En tout cas, nous sommes tous les gens qui ont été en train de se faire. Mais c'est que bambote ya mingi o ezali recette na ye yali nga mingi mbisi en tout cas la razota la vidéo oyo e osale este mona kotala pena ko kulanda ngo malamu merci mingi nzamba pambola bino yo tokuta na biso na vidéo ya mbala sima bobo sanate eza to tchaka ba vidéo chaque lundi mercredi dimanche bota la pe ba vidéo mususu osito tia mususu fezo e akisa se eza pena kati eza biloko ya bien ba misili ba nini nyoso za ngo posa ya kulamba Kotaka na kata Alpha Kitchen oko découvrir. Nzamba pambola bino na bisika no sokozani. Bye bye.